Okolala loko ebembe te bana mobala banda kotikela mosala nyonso banda na alpha na omega ti ye mokaka. Ena sens te. Mwana mwasi fo oyeba kobouge na mbeto eza très kobouge na mbeto eza très important. Oui. Madame Raicente na kati oyo te soki okobouge ndeti ndenge nini okobouge na mbeto ndeti bamosusu eza bafille mosusu bayebi na bango makambo ya kobouge na bambeto wana te. Lokola bino boza mieux placé ya koconseiller bato, ya kolakisa bato, okolakisa biso comment le faire, baboujaka ndenge nini, basalaka ndenge nini. Moto mosusu ayebi kasi mobali amati alalisi. Ah, bologe nalela Trésor Mancour kumbela mokili ei kumbela mokili Trésor Mancour kumbela mokili talaka yo mokumbi kumbela donc la terre est à toi kumbela yango. Balobi to s'abonner biso tout na chaîne oyo kumbela mokili. Tala bango ba jaloux e bazo banga banga banga. Mankuru wetu alobaka te. Trésor ya Mankuru wetu. Ouais. Kumbela mokili. Nzambe aza malamu Zlatan Boloke. Identité. Jambo, hello, bonjour, bonsoir. Na ngonga ka oyo écoutez bino émission ya Salima ba News. Na rubrique no kitoko ya pesa sango ya succès, pesa sango élévation, pesa sango ya commune yo, pesa sango ya maemaso ezali kokomela yo. Ezanga Salima ba News. Na micro ya kumbela mokili kandi na esa bino souci majeur na nga ba news. Ya mokolo na mokolo ezalaka ko informer bino, kotalisa bino et surtout koyebisa bino maemaso ezali kosalema na oyo eleka na kati ya engumba Kinshasa. Naloba mingi mingi Kinshasa biso eleki partout na elengi. Botama na Kinshasa oyoka goût, mais kobosana te eleki partout na buzoba et surtout eleki partout na koyeba mingi. Là je profite de saluer mes ngai, ba base, ba base ya bureau, ba base ya bureau nde makambo. Mon boss Trésor Prince Mancour, moninga bato ya Trésor Prince Mancour, moninga bato ya Eric Tente. Ba oui, ba un bon tonton donc Mister Cash. Paya bango dollar eloko pamba bo euro kutu koloba te tya mopanzi. Mandat di ML Lema, Miller l'italienne. Moninga bato ya vie check. En tout cas, je vous salue. Nalinga bino mwa mingi ya trop. Et je sais pele Mesa, hein, mon vieux de Kati, ba bino nde makambo, famille Mesa, mon ba mignon Mesa, Sandrine Mesa, Lionel Mesa. Je vous salue. Nalinga bino ya mingi, ya dadi Lubaki. Papouche de son mamouche, on est ensemble. Pour la toujours émission ça la bien. Ingénieur Fabrice Kassia, en tout cas, commentaire na yo na site ya Kumbela Mokili et ça énormément plaisir. Merci mon réalisateur. Nazanga moto na plateau, to beta masolo chaud. Et puis Kinshasa chaleur il est qui bon la rande to to kaya ya monde makambu. Nazanga moto na plateau lo to kokutana na grande dame oyo alobi na nga aza na méchant ya basi ya mabala, aza na kanda ya bana basi oyo bayeba kosokola mai te, aza na kanda ya bana basi oyo base respectaka te, bazozwa mabala na pete mais bayebi ko entretenir mabala na bango te. Bonjour la grande. Bonjour Salima. Merci, tu vas bien? Très bien, vraiment. En tout cas, c'est mon ami Zasu Omonayo. On s'est présenté na micro ya Kumbela Mokili. Bon, moi c'est Raïssa Kenge, Raïssa Kenge Babi, Mokuse Atalo, Babi privé à Merveille Mila, Mila Star, Raïssa Kenge. Raïssa Kenge, Babi bien privé à Mila Star. Non, il y a moninga ya ba star. Maman, en tout cas, télévision za Kangunga. Tu es juste, on a équipe rédactionnelle dans Mobimba. Donc, qui appelle na yo, nde tokiti na résidence na yo, ou betela biso kasi masolo. Et ça va jeune fille mosusu oyo nde olobaki na nga ke bazopesa yo kanda vu que ba voisine na yo baza ya mabala mais bakoka ko entretenir mabala na bango te. Ba jeune fille mosusu bayebi kosokola nzoto te, ba jeune fille mosusu na moment ya rapport ezosimba vraiment te. Et tant que grande dame, je sais pas kati na mono tia boye bopeto ntina se ya lokolo. Donc lakisi pa na nde makambo. Opesi na baye nyonso bazolanda yo, ya lambola bika. En tout cas, restez toujours branchés. Bozala branchés, bayi makambo yango ebandi. Bokoto, bokoto, Merveille Mila Star. Bokoto, bokoto, bokoto. Réponse na yo ekozala nini na question na nga? Bon, le problème ezalaka ke ba fille ya lelo, ba fille ya lelo, en tout cas ba fille ya kilelo, hein. Ba fille ya kilelo bayebi entretien vraiment nzoto te, ba fille ya kilelo bayebi vraiment kobongisa nzoto te. Omona fille mosusu, omona fille mosusu, aza, alata bien, aza propre, mais kati ye na biso salité moko olinga kutu te. Olinga kutu te, naye kopesaka beaucoup conseil pa ba fille, fille faut ayeba kozala propre. Fille faut koyeba kobongisa, fille faut koyeba kozala bien, faut koyeba komitia propre yo moko. Eza vraiment très important. Il y a des filles omona salima na oyebi so eh omona fille mosusu akendaka ne mpena zandu ko aye na facilité osomba jina bien, aye na facilité osomba pantalon mais caleçon na ye kutu nayebi si olinga te. Olinga te. Caleçon eza eloko basibekaka 1 euro, 1 dollar, 1000 francs, mais ya na bafille mosusu bana difficulté osomba. Ba vraiment na difficulté osomba yango. Normalement fille faut ozala propre, fille faut ozala soin, faut oyeba komibongisa. Ya na basi mosusu ya mabala amoni tellement ke mobala abali na ye, donc ye mpena amoni mpena ko nga mpena nde eza boye tellement abali nga nga mpena soutien fin. Or que libala, or que libala eza assurance te. Libala eza assurance te Salima. Libala mwasi faut ozala propre, faut oyeba kozala propre. Omoni biso ba fille ya lelo, biso ba jeune marié ya lelo, nakoloba biso moko topesi bambanda ba audacité ya biso moko tooluka bambanda, donc biso moko tocréer bambanda. Or que mwasi ya libala faut ozala propre, faut oyeba kobongisa ndako, ndako faut ezala propre, faut oyeba komibongisa nanu yo moko, faut oyeba kosokola bien, eza très important. Mwasi ya libala namonaka bafille mosusu Salima aka na soutien moko. Ah bon? Oui, il y a des filles omona ye aka na soutien moko, donc soutien wana tellement que ye soutien wana ye moko asantango ke evandisaka libele bien. Donc akoma olataka soutien wana. Ok, ntango oyebi ke soutien wana evandisaka libele bien, fo nasala efo naluka basoutien moko ya modele moko ya bongo mpo evandisaka mpe libele bien. Mais ya bango te, bafille mosusu bayebaka kosokola te. Omona fille ya biso alingaki esokola e azwinaka mwa savon mwa génie totekaka mwa 300 francs akende kosokola mai. Ok, fille eza bongo te. Fille fo koluka mwa basavon moko ya bien, basavon liquide ya bien ezalaka, ezalaka mpe moins cher asalima moins cher, ya na baprix moko abordable. Fo koluka salon savon moko boye eza na mwa sola bien, basavon moko eza na mwa basola ba orange, basola ba basola moko ya ba fraise, basola moko ya bien. Fo kosokola yango nzoto, eza vraiment très important. Ok, Madame Raissa, na kati oyo te eza vraiment très important. Ba jeune fille boluka ba savoir bien ekosunga bino, ekosala mpe bino bien. Dernièrement toyambaki coup de fil moko ya tonton moko boye abengi biso abinangama, parce que nayambaki mpe dernièrement une grande dame takendaki kokuta na ye, apesi lisolo ya biso nga Salima, en tout cas bosunga ngai, ye abombi te kopasi eleki, abe auti obala aza marie mais na mwasi na ye ezosimba te na domaine ya makambo ya mbeto. Abi mwasi na ye rapport, oui osa rapport comme il faut, mais abimisa ba odeur moko na kati air déjà akitisi sous-vêtement, osenti ke odeur ebimi na sous-vêtement ya mwasi. Je sais pas soki oza na liloba mpo tosunga ndeko mobali. Bon, Salima, merci vraiment. La question posée, soulevée vraiment pour nous voir bien. Vraiment, bana basi, surtout les kamambe tout non ba, kamambe tout. Yango nde ezoboma mabala, ba jeune fille oyo babali nanu te na ba oyo babali, likambo ya mbetu na likambo ya propriété, vraiment yango nde ezoboma mabala. Ndeko na nga mwasi ye, nakopesa yo conseil na vie, so olingi olingi okimbanda te, faut koyeba mwana mwasi na mbetu, faut kobouger Salima. Okolala loko ebembe te, bana mobala banda kotikela mosala nyonso, bana na alpha na omega ti ye mokaka. Ena sens te, mwana mwasi faut oyeba kobouger na mbetu, eza très important. Kobouger na mbetu eza très important. Oui. Madame Raïsente, na kati oyo te, soki okobouger ndeti ndenge nini okobouger na mbetu? Ndeti bamosusu eza bafille mosusu bayebi na bango makambo ya kobouger na bambetu wana te. Lokola bino boza mieux placé ya koconseiller bato, ya kolakisa bato, okolakisa biso comment le faire, babougeaka ndenge nini, basalaka ndenge nini. Moto mosusu ayebi kasi mobali amati alali, c'est tout, le reste Non, on est non, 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 non. Eza bongo te. Moteke ya bongo ozotika mobali charge, lobi mobali oke obima libanda na biso okuta fille moko boye ayebi makambo wana, yo oyebi na yango te, oyebi akokende mpe ya na basi ebele baperde mobala mpona babiloko wana. Mwasi ntango oza na mobali na mbeto, ntango bokomi na bapoint wana, faut quand même kobouger, eza très important. Se mayobi nde babina mutu ashi te, yo bafille yango bayeba nde babinaka te. Mwasi faut kobina, faut kobina mwa mutu ashi na mbeto, eza très important. Et mwasi faut kozala propre, faut oyeba kozala propre. Il y a des filles, il y a bafille mosusu babimaka bamai na se, bafille mosusu badégageaka baperte blanche trop. Ntango omoni ke nonga nde naza boye, ba perte blanche trop, na dégageaka trop, faut koluka eloko eloko tobanda kosalela kala na époque, balinge wana okotisi yango na seki. Bo mwasi olati sous-vêtement ozala normal, ntango okóma na point wana na papa, okoti na douche lere okosokola, faut okóma na point wana na papa, obimisi bande génique, eza mpe très, obimisi légette, non pardon, eza très important. Fille faut koyeba koraser mapeka, suki mpe ya mapeka na suki ya biso ya basi ya se, soki ozotika yango ezokola mingi, edégageaka, edégageaka mwa solo. Et la fille, soki biso neti biso basi ya mabele minene, soki olati soutien Edégageaka mpe solo yango olongola soutien. Alors faut ozalaka na système. Ntango osokoli mai na savoir bien, osokoli mai na savoir bien, faut konikaka bakati na biso ya nyonso, basia ya mabele nyonso, surtout biso bato ya minene, ntina basia makolo na bakatikati ya makolo ya nyonso, il faut konika yango. Oniki yango ya na bato neti ngai nasalelaka limuka te. Okozala na bagan, okozala na bagan ou soit okozala na mwa biloko moko babenga yango ezala neti mwa bachiffon kua, okozala nango, eza très important. Oniki wana na se, ntango omoni ke no osilisi kosokola, opangusi mai nango normal. Faut kosalela mpe système ya bastick wana, bastick même so na Kisasa wana, bastick bamalise ezali to bastick ebele ya mwa bien. Lelo mpe na Kisasa bafacilité biso, salima ekoma partout, oleka okuta bilokos yango, bamalise ya wana ya bien wana, bastick ya bamalise wana. Outi osokola ngo, biso mibongo normal, avant lata soutien, posi mwa stick, olekisi na se ya mabele, olekisi na se ya makolo, na se ya bamipende, surtout na se ya bafesi na biso, parce que bato tozalaka ya kokangama na se ya bafesi na biso. Olekisi mwa stick na yo, olekisi, akolati sous-vêtement, olati caleçon, oza lese, oza lese. Alors bafille, faut boyeba ozala propre. Ya mabala ebele ezokufa, mobala otalaka e tala bana na ngai natia ye na ndako, donc avanda nde kaka kuna, donc susika otala bana ye moko, otala torumeli, avanda na ye. Mais ana mwasi na ye moko boye akendaka kuna mpena, soki ake aza lese. Yo moko mwasi oyo micrele onoki mbandaka yo moko neti ngaka esa ntoka nakoka na mbanda te, salima, nakoka mbanda te, na ocrée mpe mbanda te. Salima kani na mibongisaka na nga, na mibongisaka makasi, nayebi nde basokola nzoto. Mwa mwasi faut kosokola bien. Ozala na paire de blanche, ozala na paire de nuit, oza obligé okotisa mosapi na se, faut kosukola, kobimisa basaleté nyonso. E mwasi akendaka na mai na douche na mai moke te. Mwasi faut otia mai ebele na cantine, faut kosukola mai ebele, eza très important. Sikoyo na manzaka boye, je sais pas, na manzaka boye okosukola? Ezali neti manzaka boye ya kobimisa paire de blanche bien. Non, ebimisa bainfection ndeni? Bainfection soki oza sali te, po eza na bafille mosusu ya koplaquer, otali na kati ya manzaka nokuti sali te. Bon, mais ntango oza propre, oyebi ke no nde eza boye manzaka na nga. Ndeti nga so nakoti douche, avant nakota douche, avant nabanda kosokola vagin na nga normalement, liboso na bandanga kobongisa manzaka na nga, nga na cure-dent na nga, nakota ngo na douche, nabandi kobongisa bakati ya banzaka na nga, nalongoli basaleté tout, po naza obligé kaka faut nasokola na se na nga, naza obligé, il faut nasokola na se na. Non, na linzaka kutu nayebi te, selon ngai, quant à moi, nayebi te. Na linzaka nga namona yango eza kutu bien, parce que ebimisaka saleté makasi. Kozala na linzaka, oza na facilité ya kovider paire de blanche, paire de blanche nyonso. Donc kosokola kuna linzaka eza très important. En tout cas basi, faut boyeba kobongisa. Oke kuna, mona bafille mosusu ake suba, ake suba la mosusu alulaki, alongoli caleçon, asubi, alati caleçon, aza nini normal. Non, fille, faut kozala na système osalelaka papier mouchoir. Oke kosuba, osisi kosuba, osi papier mouchoir na opangusi, oza lese. Parce que là tosubaka bamama suba wana, lere etanga na caleçon, eza parmi babiloko ecréaka mpe bainfection, eza parmi babiloko ecréaka babiloko ebele ebele na mikinzoto ya biso, biso basi. Ekokomisa mpe caleçon non solo, ekokomisa mpe yo motu nzoto solo. Alors ntongo ekosuba, faut kozala beaucoup plus, kozala na habitude ya kozala na bapapier mouchoir. Kozala na bapapier mouchoir eza très important. E bafille oyo basalelaka balingette, kosalela lingette, oui, eza mabe te, mais eza mpe mabe par rapport à nini? Ya le fille oyo eza ke baarase te, aza na trop de poil, aza na poil ebele, ana poil ebele na se na ye. Ntango okesuba na papier, okesuba, otiaki lingette, opangusi te, dès que osumbi ou soit ata ozalaki na papier mouchoir, toloba opangusi, ntango ozwi caleçon omatisi, bamasuba mosusu etikalaka wana. Olati parce que olati, parce que oza na lingette, omoni te ke ezocrée mpe bainfection. Or ke ntango okesuba, mwasi obligatoire, ata oza na lingette na se na yo ya sous-vêtement, normalement faut ozalaka na papier mouchoir, eza vraiment très important. Alors bafille, faut bo apprendre kozala propre. Moi na monde ya lelo, soki tobona biso kaka bambanda, nayebisi bino, tolongolaka bambanda na nzela na biso. Faut tozalaka propre. Propriété na mwasi eza vraiment très important. Et mwasi so oza propre, oyebi kolata. En plus mwasi faut oyeba kolata, faut oyeba koclasser bilamba. Ena basi mosusu, mwasi libala na kopona bango te. Salima, amwasi libala olambo na ntongo e liputu, alamuka nango na ntongo na sengle yango, aza nango banda poko ati 12. Non, normalement mwasi ntango olamuki na ntongo, eloko ya liboso faut kota douche avant bana misala ya ndako, avant bana kolambela na misu papa, faut kota douche. Mpe jamais mobali alamuka liboso ya mwasi. Mwasi faut olamuka liboso ya mobali. Ntango olamuki, okoti na douche. Osokoli, ochange sous-vêtement, ochange bilamba olalela nango. Ale na place wana nde okobanda kosala bamisala na yo ndako, okoservi papa. Soki papa akendaka mosala, amelaka, azwaka déjeuner na ye na ntongo, okoservi ye. Eza bongo. Parce que ozalaka propre, faut osomba mwa body ya bien, faut osomba mwa pantalon ya bien. Mwasi so ozolata kitoko, aye na ye biso bajeune fille ya lelo, kisi ya mibali mosusu eza lisusu ke mwasi olataka kitoko. So olataka kitoko, mobali na odokrelo bafeti mo ezanga motu na makolo ya akende na wese na yo. Ata bakamati babengi baa na coin na yo, ata alingi akende wapi na yo, parce que akende mwasi na nga partout namemaka ye, donc na alesi. Ok, madame Raïsante, toyoki conseil kitoko mpe malamu opesi biso. Mais mwa motuna mwa moke ya curiosité: est ce que tu sais que mibali batondana na bango banimasi te? Okozwa mobali nde olobi mambo baposition na mbetu, ozwi mobali, opesi ye ata mokongo, opesi ye nyonso, akende yango lelo lobi mpe so akuta na libanda oleka na ye. Donc oyo raisonne keno baphysique osala na mbetu ezalai nango inutile. D'après yo, ozopense ke soki ozwi pa mobali, opesi baposition nyonso oyo okenda lelo pa nde nabomaka nzoto mpo bolingo etikala, obomi mpe nzoto na mbetu, mobali yango abimi mpe libanda? Merci Salima mpona question wana otuni nga. Est ce que boyebaka eloko moko balobaka, l'homme idéal azalaka te? L'homme idéal azalaka te. Mobali atopesi ye nyonso, ani kaka mobali, mais c'est pas dit que tellement que alingi libanda, alingi mbanda libanda, nga faut rasa funa mitika, nga funa azala saleté. Non Salima, il faut continuer kozala propre. Navanda place moko boye, jour moko boye navanda na centre d'état leader, même Mila Star ayebi place wana, ezalaka beaucoup plus aye pendant tovandaka ni wana po tozwa mwa verre ta ndenge ezalaka. Mila Star ayebi. Tovanda jour mosusu wana, mwasi moko aleki, moko aleki, mobali moko aolinga mwasi, aoderange fille wana, aobenga fille wana. Oyeba fille kaka nde bazala biso bafille ya Kisasa, nde tozalaka songo mibali bavandi ebele, mwa fier mwa lolendo kaka nde tozalaka mwa bizeti. E fille wana ameki kosala mpe kibo mwasi mwa bizeti mwa banini. Oyebi, na nsima mwa mobali wana lobeni osalelaka fille yango sina nde kuna ndako prenente. Omona ke l'homme idéal azalaka te. Mibali balingaka na bango kaka soko mobali ntango alingi, ntango azolinga, azokende banda, azokutana baoyo azokutana nango. Yo mpe mwasi kolinga komitika te, faut ozalaka bien, faut ozalaka propre, faut ozalaka toujours kitoko, faut ozalaka bien. Yaya asalima kasi okotuna ndako, mobali olinga bimiso mpo azwa fille mosusu ya libanda kotisa na ndako enkoni moko. E nayebi na ndimi nanga te, ezalaka nango te. Oti ekoma na bata wana, lukaka bimisa oti toza te, toza te, akobimiso te, akobimiso te. Ocomprendre? Donc eza ka fille, faut kozala propre, faut koyeba komibatela, faut koyeba kolata, faut mosi, faut kolataka mpe bien, faut kozalaka propre, faut obongisaka nzoto bien. Ok, Eza merci très important. beaucoup, Madame Raïsante, na bamituna kitoko boye. Je pense que tokomokoma na biso na mwa suka. Soki tokoki un peu kosunga ndeko mobali oyo akozaki biso mituna na nzela ya singa na site so kitoko ya Kumbela Mokili à propos ya mwasi na ye, nde alobaki no soki alongoli caleçon adégageaka wana, conseil opesi ye mpo mobali alobaki moye kutu bon na mbetu wana eza masolo ya mbetu, bana bolongwa moye kutu aleshe mwasi na ye bien eza te. Mpo anini mwasi abimisaka solo na ka wana? Conseil ozopesa bana basi eza kaka ya kosokola? Secret ya babiloko wana eza kaka ya kosokola? Non, secret eza die bon, basalela biso bagel intime ya basi ezali biso, ezalaka na edégage ya baodeur moko ya barose, ya bafraise ezali. Ya mosusu ya na basi mosusu, la mosusu aza na difficulté, la mosusu ya koluka biloko wana. Ya mosusu ezala mpe ine. Akosalela mpe mpe citron. Citron mpe eza très important na vie ya motu, même basi, même mobali, citron eza très important. Akoma losalela citron avant kota douche, azwi citron wana, apakola yango nzoto mobimba, akoti yango nzoto mobimba, avandi pendant 30 minutes, ata pendant 45 minutes, citron ekoti na nzoto. E après aki asokoli mai na ye. Eza parmi babiloko ekangaka mpe baodeur wana ya mabe. Ok, Madame Raïson Tokenge, en tout cas, question réponse kitoko. Moi, question mosusu nayakaki dernièrement, grande dame mpe ya masolo ka etali makambo ya mbeto, ayaki mpe kosunga bajeune fille oyo nanu tobali te mpona conseil ya makambo etali mbeto na ye. Explikaki na ndenge na ye koloba ete soki mwasi azodégage mingi mingi, faut kosalela ai. Nayebi te, d'après yo expert ya bamakambo yango, ai eza conseil oyo eza déconseillé na vagin ya mwasi? Bon, neti nga vraiment na conseiller ya bafille mingi, faut pas beaucoup neti na bakati ya bavagin na biso, faut pas beaucoup kotiaka babiloko na kati. Eza vraiment malamu te, parce que ekobebisa yo, ekocréer yo cancer, ekocréer bamaladi ebele ebele. Donc eza vraiment bien te, eza vraiment bien te. Okoki koutiliser yango bon, en fait eloko nyonso soki ekomi en excès ekomaka nuit, ekomaka mabe. Soki ekomi en excès ekomaka mabe. Fille, faut kosalelaka beaucoup plus citron, mai mpe eza très important. Mai eza très important, faut kotiaka mai beaucoup beaucoup plus na se, eza vraiment important. Ok, merci fidèles internautes, merci bayebanso balandaki émission kitoko ensemble na madame Raissa Tekenge oyo azalaki wana na micro ya Kumbela Mokili, juste mpona kopesa biso baconseil bana basi oyo ti lelo bazokoka kaka koentretenir bomwasi na bango te, kotya bopeto na vagin na bango te, na nzoto na bango te. Kandi nayesa bino baémission boye nulle part ailleurs, kaka na système ya Kumbela, nulle part ailleurs, kaka na système ya kitoko ya Kumbela Mokili. Yango nde na babosabonaka, totinda bino bosabone. Pourquoi? Parce que r émission ekota ndeti émission kitoko boye, ozela te Salima etindelanga lien, Salima libanga, non. So totinda osabone, sabone awa, kosabone émission ya réseau kota o directement ozwa lien na donc moto atinda oyo aza te, bosabonaka kaka, esala biso kitoko. Merci madame Raïsan mpona disponibilité na yo, mpona temps na yo, et puis mpona opesi biso vraiment temps lisusu toyoka yo. On est ensemble, merci. Tokomi na biso na suka. Mwa mbote mpe conseil kaka moke, mwa synthèse ya 5 secondes. Non, bafille, faut boyoka conseil ndenge eza kaka. Bafille, faut boyoka, botika babilo bamatoi mangomi, botika bamatoi, botika bamatoi makasi wana bozalaka nango. Bafille, faut boyoka, faut bozalaka propre, po toyebi bafille ya lelo, bafille ya kisasa bamela yoka pa na chikapa. Donc bango koyoka pa na bango, en tout cas kichikapa bango oyebi. Biso bafille ya kisasa, yoka pa na chikapa, biso bafille ya lelo, donc tokomimonaka biso danger. Donc biso nde lelo, or que kilelo lelo, kilelo lelo, kilelo lelo mpe mabe. Donc faut koyoka. Merci Salima. Bambote na nga na opesa nabi aye mwasi ape, nayebi te na nga so aza pembeni mo fasisela nango. Mila Star, fille azalaka sika lokwa bakati na chasse tia bidi. Mila Star ya Raisa Kenge, bagros bisous na yo. Napesi mbote na MG, babiye fo tobombaka ye MG, MG ya Raisa Kenge nde makambo. Donc pire moto associé, donc kati ya Raisa Kenge, MG, ye fo tobombaka ye. Babi babi station na yo. Napesi mbote na nga na Arsène Mambuku Shibak, babi ye nde makambo mpona mpota sola. Napesi mbote na nga na movie koko dikoko, nayebisi yo, Claude Makiese, donc alataka bapièces kua. Claude Makiese, koko dikoko, babi ye nde moto akangi pango wana, mwana poto ya ntongo. Oyo Claude wana asali 30 ans na poto, mwana poto ya ntongo, Claude Makiese, koko dikoko, babig salutation na yo. Napesi bambote na nga mpa bato nyonso balingaka Raisa King. Napesi mbote na nga na bacamarade na nga Islam Atari ya bastar, Nana Mputu, bambote na bino. Napesi bambote na nga na Exaucé Akambu Moseka, na pire petit na nga, pire petit aya na ye ya star, babi grâce ya luzolo ya yo ya mwana. Napesi bambote na nga na mon vieux, babi ye toboma, tobombaka kaka. Donc biso nde toa boye, toa na biso kaka na système tema mikolo, toa na cache ne nyonso mpe tokashe kaka, de tobombaka nyonso. Eza mamuteya ya tobombaka kaka nyonso, babi. Mwa numéro contact mpona bato bakolanda yo. Bon, numéro na nga, soki moto ana besoin na nga, fa kutana kaka na Sali. Akotika na site, ozwi numéro. Akotika na site, ozwa numéro na nga. Merci beaucoup, merci fidèles internet. Okoti na site, ozwa numéro ya Raïsette Kenge mpona baconseil ya boye nulle part ailleurs. Merci à Brit Congo, l'art du beau, à l'art du beau, balobi yo nde makambo. Merci Serge Kayembe, merci honorable Bobi Mikololo Sako, respect na ma maman chérie, babi mama nde mokengeli, mama nde mobateli, Colette Chomba, ye nde makambo. Mama ya yo ya mwana dada, on est ensemble. Merci mon réalisateur, merci Dauphin, on est ensemble. Vous continuez kaka s'abonner. Mon réalisateur Dadi Lubaki, papi de son mamouche, papa na Eden, on est ensemble. Famille Maputa, famille Mouzaba Mobimba, Merveille Mila Star, merci pour la disponibilité na bino, mon réalisateur, sans oublier Serge Kaembe. Tokutani na bino mikolo ezali koya. Ah, bologe nalela Trésor Mancour, kumbela mokili ei. Kumbela mokili, Trésor Mankuru, kumbela mokili, talaka yo mokumbi, kumbela. Donc la terre est à toi, kumbela yango. Balobi tosabone biso tu na chaîne oyo Kumbela Mokili. Tala bango bajaloux, bazobanga banga banga. Mankuru wetu alobaka te, Trésor ya Mankuru wetu. Kumbela mokili, Nzambe aza malamu. Islatan Boloke, identité.